Mais pusana liboso. Tala, yo pusana mpo ozwa bango na tai. Kozwa bato. Bonjour, bonsoir bandeko. Toye kopesa bino message to communiquer oyo toza nango. Mais avant tout d'abord tobanda mpo na communiquer yango, nalingaki na napesela ndenge bana kini balobaka Félix Tshilombo. Félix Tshilombo, biso toza ba résistant ya bipai na bipai ya mokili nyonso ya monde entier, toye mpo toya kopesela yo Félix Tshilombo. Biso toyaki na réunion na bino bosalaki na Vincennes mpo na Denis Esanga. Ntango tokoti, babengi biso, bayebisi biso ke eza réunion ya rassemblement mpo na Denis Esanga. Mais ntango tokoti na kati, on a tout compris ke ezalaki mpo na Moïse Katumbi. Topanzaki réunion wana, tolobaki tolingi komona bato nyonso oyo baza na rassemblement te na kati ya poto, na Europe, na diaspora, plus jamais, plus jamais. Donc so nalobi plus jamais, donc plus jamais. Donc na lingala, ekosalamaka lisusu te ke bino bato ya rassemblement boyaka na poto mpo boya kosalela biso ki rassemblement na bino. Tolobaki non, mpo na biso eza buzoba. Donc plus jamais. Félix Tshilombo, nalingi naya epai na yo, naya koyebisa yo Félix Tshilombo, yo Félix Tshilombo, yo oyo ozalaki chauffeur ya livreur ya bapizza awa na Bruxelles, yo tobanda komela no masanga na matonge, yo Félix Tshilombo, nga nazali congolais 100%, peut-être ta mosusu koleka yo parce que oza demi congolais yo. Mais nalingi nayebi biso boye, Tshilombo, Tshilombo, olobi okodéfier biso, olobi yango na mwa arrogance, na mwa kanda, mais eza pete, oningisi mutu moko te na diaspora. Nalingi naloba no boye, Félix Tshilombo, olobi okoya kodéfier biso awa na Europe. Biso ti omoni nazoloba no boye, tozalaka na France, donc tovandaka na France, na Paris. Yo Félix Tshilombo, soki oyebi oza na poso oloba, oza na poso osala, olingi oya kodéfier biso, tozozela na maboko ya kofungwama. Mais nalingi nayebi biso boye, Félix Tshilombo, mpo oyebaka biso toza mibali, toza basoka, mpo oyeba ke toza mibali, toza basoka, bakata biso mangenga. Félix Tshilombo, pesa biso adresse, pesa biso adresse oyo yo olobi okoya kosala rassemblement awa na France. Pesa biso adresse. Kosala te oyo bouta kosala, oyo tokotela bino kuna ezalaki ya secret, mais tolakisi bino ke biso toza banongi, tolakisi bino ke toza banongi. Tokomaki esika bosalaki likambo oyo nga bosala nkuku se ya mai oyo bolobaka se ya mai, boyebaka te se ya mai yango wana. Bolinga bosala likambo ya se ya mai ya molili ya kobombama, mais todécouvrir bino, toyelaki bino, topanzi bino. Sikoyo lelo oyo tozoloba, makambo oyo nga bosala ezalaki mpo na Moïse Katumbi. Tozwaki bino babanderole, baétiquette, balogo, biloko tu tobotolaki bino yango. Sikoyo yo Félix Tshilombo, na bamai na bino tomelaki yango, botiaki na salle wana, yo lobi ke okoya kodéfier biso awa na France, na Paris. Pesa biso adresse, Félix Tshilombo. Soki oza na mobalo wana mapumbu, pesa biso adresse, tomona adresse oyo yo Félix Tshilombo epai yo koya. Olobi ke non, okosangisa bana ya diaspora mpo oloba makambo oyo ya yo na kifranc-maçonnerie. Okoti lobi na ntongo, pesa biso adresse, biso tokoya, tokutana na yo, bongo tokoyebana yo oza mobali to biso bato oza mibali. Ozokosala, Félix Tshilombo, oza plus kinois te ke biso. Nga motolo na nga bakatango na mama yemo, toza libanda mpona makambo ya mboko, mais tokozongela bino, bobongamaka. Yango nalinga naloba. Ingeta, Félix Tshilombo, kote kuna nalongoli yango. Bon.